Lokanzo utisa ngai na ya wana mokili nasalaka na motema pembe loboko likolo. Obi nzembo wana so bando oyoka yango ti lelo, so oyoka nzembo wana omoni epesa conseil kota tala vi nango, mais leki banzembo oyo ozoloba ya bavie ata ba 1 milliard. Bato bokobebisa misika ya Kongo bwafoa. Banani yango wana ti? Oyo bato mosusu bafoa, bosala foa, boyebisa ndule bwafoa. Eloba vie nanga Félix Wazekwa bwa mabe, obebisa ndule, musique congolaise ekomi nango. Donc eza bien, bamosusu mpe embrouillement neti nzembo motu nanga Maka Ozi mama ya mabe. Bakula tuna ye bayaya ntango aza nanu na bomoi. Ici, c'est 3 jours Air Force One, l'avion du maître. Mais c'est mon père. Eh, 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 biso nyonso totala awa, tosabonner massivement na Dada International TV, hein? Dada International TV, tosabonner massivement. Yo lingaka ba makambo ya bien awa, polémique eyalaka te awa. Mon père Fabrice ya mabe. Vous êtes sur Dada International Télévision. Le plaisir est pour moi de vous avoir très très nombreux en train de suivre cette émission. Plusieurs options avec Dada International, la femme a plusieurs options. Merci beaucoup, très chers abonnés. Merci à ma grande famille. Merci beaucoup à ma maman chère mère Top Kilo Yamboka, moi, sa génération. Merci beaucoup aussi à papa chéri Binadam. JB Mpiana. Merci beaucoup à l'artiste nyonso oyo bapesa biso toujours opportunité ya oyamba Dada International Télévision na bandako na bango et surtout bazalaka toujours na passage na bango et puis na kati ya chaîne na biso Dada International Télévision. Je salue Peggy Lams, ah, Peggy Lams, Peggy Lams en direct de Brésil, hein. Maman na Curtis, hein, maman na Curtis, donc je te salue avec des gros bisous, hein. Carmel Missam, je te salue. Angelou Central Yakaseka Songo, je te salue. Karine Manessa, je te salue aussi. Bato nyonso bapesa biso confiance. Aujourd'hui, je suis avec Tolbert Solé Douma, donc avec lui qu'on aura le temps de décortiquer cette émission. Merci beaucoup à Jonathan Zouzi derrière la caméra pour les images. Donc je suis avec Tolbert Soul. Quand on parle de Tolbert Soul, on va directement JB Piana. Donc on va BCBG. Donc le loto beta masoula BCBG. Donc il y a du papa chéri. Ah. Eh, bon chic, bon genre. Ndenge sikoyo ya ba Tolbert aza soliste monene. Donc naminga bengaka Tolbert Solo, eza nde na misana nanga tobeta misolo. Donc avec l'autorisation de Jonathan, soko fongola biso déjà public oyo nyonso balingaka PCBG, balingaka la bonne musique, balingaka Tolbert. Donc on est avec lui nde tokosolola, tosolola. René Kabase de Bruxelles, je te salue, mon ami. Donc toza na Tolbert, motu na yo, motu na nga, donc motu na biso nyonso. Tolbert. Ouais. Bonjour, boni? Bonjour, ouais, ça va par la grâce de Dieu. Et pour charisme makasi ka. Charisme te, na fai na on a parlé. Charisme. Omonaka badiscoiret bagabana. Tolbert, namoni problématique te oyo eza na palais kaka tovandi oyo olati sengle, so totali mpe eza ya kombo omonaka. Na bo namoni mpenza. Jonathan ba Air Force. Dolce Gabana. Ah, bino bongo bokende yango boye. Problème yango yo omoni kaka Gabana, omoni Disqua te. Namoni nyonso ya mibale. Nabandaki na Disqua, mpo nake na Gabana kuna mpe vie na biso Gababa, tokende yango ka bongo. Gabana ezali, Gabamba mpe ezali. Tosalela publicité ya Gabana obeni? Te, tosala publicité te. Namoni nde kuda erataka te. Ntango namoni, nayebi te soki Jonathan mpe amoni. Tobwaki ka mwa kude erataka te. Te, nga napesi mbote na Dolce Festival ya Bilele. Donc yo oyebi Ngwanzu te, mais Ah, ya Ngwanzu mpe ezala. Te, nga bif Ben Dolce Festival ya Bilele mpe petit ya mokulu. Kasi yango nalobi, donc ya Ngwanzu mpe ezalaka. Oui, ezali, mais eza forme ti il faut zipa kaka. Ah, bangwanzu eza ndeti bamarke ni? Ata neti bagaba ba eza nini yango, na comprendre te. Eh, mais vieille moi confirmé, eza nani ya sika. Et grand mon père, je te salue avec beaucoup de respect. Boni ndule masola Wenge vraiment, ata yo mo Wenge. Mais eza mpe mission na ngai d'après tout. Mais oyambi nga spiritus benda fimo Wenge et la patrie aza. Il s'appelle Tolbert Soro, dont je vous ai dit la début émission. Donc c'est dit Wenge aujourd'hui avec bon chic, bon genre. Eh, papa Gérard, bon chic, donc to sentir bon chic na bon genre. Boni musala. Ouais, musala qui toko, on est là. Tovandi na biso kaka totala. Botala kaka. Nde bato bazoloba, nde bato bazosala mpe misala. Nde bato bazoloba mpe boyoka, nde baninga mpe baosala mosala bomona. Donc balle match ti lelo. Neti nga nazomona, nazotala, mais biso nyonso nga nazomona, nazotala, nazoyoka, mais tozo toyebi ndenge ezosuka. Nga nazoyoka, nazotala, nazomona, mais biso nyonso toyebi ndenge ezosuka. Ongo banino. Nga nga naloba na bapale bayebi eloni eloko nini yango. Beta na masolo ya balle de match, eza ndenge? Balle de match. Eza ndenge nini? Lelo nini esa confinement? Donc d'abord Attitude mo mpe ebimi ka na confinement. Allo téléphone ebimi ka na confinement. Félicitations. Siko bino juste bino ebimi bimi Monstre d'amour mpe abwakaki article 23 ka na confinement. Mère générique dégâts, nga oyo natalaki yango, nakomela ye kuvie otimbi Tolbert Solo te. Tolbert Solo. Papa fongola bamakambo. Donc mais balle de match ezali, sauf que obi pandémie oyo etaki kofrappe. Donc normalement tonga tosala bango kaka eloko moko boye ke non, obimi kaka mokili te, sopi kaka obimi kaka boye, bando kabelo bagâteau, bakabelo bajus, bato bashawarma, bato bapondu, bato banini. Donc tonga tosala bango kaka eloko wana, mais malheureusement Nzambe adécidaki autrement. D'abord, mes très sincères condoléances. Na présenter d'abord ma condoléance nanga à toutes les familles qui ont perdu ba être cher na bango. Donc biso totikali nkembo na Yawe. Et puis il faut toujours qu'on continue qu'on prier. Donc on est là, tozela ba pandémie oyo esila après. Banda tobanda kozela, toyebaka kuteke pandémie ya Jonathan, nayebi te sono. Est ce que ozomona te? Donc toyebaka. Sauveur, sauveur ya musique congolaise azoya kosauve musique congolaise. Sauveur ya musique congolaise azoya kosauve musique congolaise. Excusez-moi pour la tautologie, hein? Sauveur ya musique congolaise azoya kosauve musique congolaise. Voilà, avant sauveur ya musique congolaise, JB Mpiana, papa mokulu, papa chéri que je salue, et aya kosauve musique congolaise. Attitude mon bimi, je ne sais pas so oyoki ya ndeko na yo, frère na yo Maestro Fabregas, tomoni mpe baimmortaliser, barendre bahommage. Bato bayebi te, nga nayoka ngutu avant. Oui. Avant. Avant nayebi yo kala. Ntango album yango ebimi, na télécharge yango mpena mobimba, nayoka, nayoka yango mpe. Si je me trompe pas, nakomelaka nani, nakomela même soliste na ye, Christian, nakomela ye félicitation. Et après voilà quoi, et na après ça ekosala ke clip ebimi, donc carré carré. Donc félicitations, esali bien. Donc c'est bon quoi. Voilà, omoni ne oyoki nde baimmortaliser bino, mwa biloko ya Jean Taikoti. Kiboranta, mais lobi ezalaki anniversaire na eve na ngai. Namonaki joyeux anniversaire. Voilà. Le chef de tous les sorciers, Mouta. Tutu Kaluji. Le 20, le 22 ans de 20 ans de succès. Banda aza na succès ti lelo, mosusu batepa tepa bakata wana wana, eza sans polémique mpe eza bongo. Nani oloba? Oh, Kiboranta, me banda Zénith ti lelo fo betele Wana yo maboko. moko nde oloba yo. Te, eza bongo, bayebi, bayebi, eza bongo. Il est resté fidèle, papa. So tozi mwana mwa 5 ans awa kaka. Ayebi ye. Tobimisi kaka micro na biso kaka ana veni. Bayebi. Mwa mwana mwa 5 ans. Bayebi, bayebi. Ah, Kiboranta, me tala tovandi. Oloba na biso bato toyebi makambo. Mais oyebi eti. Eh, wana vie na ngai. À part naki vie, oyebi Kiboranta, me na paya na bino bato to bayebi Kiboranta, me vie na ngai. Nzambe. Le chef d'état major, moto apesanga pinch ntango nakota mouvement, naomata bapale, petit na ngai azala esprit boyo kobeta vie na ngai. Donc nalingaki trop. Preuve ane pene ezalaka, donc ata tozo, ata tovoyage, ata motu moko azalaki pembeni na siège na ye, ye abengaka: "Tolbert, viens ici, ton vieux t'attend." Donc wana vieux na ngai. Moi, un petit commentaire na bato quand même basali effort malgré pandémie, malgré maladie, malgré stress oyo toza confiné na bandako, mais baoze quand même kosepelisa bamélomane nyonso balingaka la bonne Bravo. musique. Bravo, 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 c'est une bonne chose, bravo. Ezaka fierté ya musique congolaise, surtout bao baosala yango bien. Ndeti banani nde oyoki bato natangi bakombo wana? Bango nyonso basali bien, bango. Te, parmi des champions, il y a toujours un champion. Te, oyo eza mambo ya champion te. Bato bazali na mambo ya pandémie, champion susu ya makambo nini? Linzanza yango bazwili wana. YouTube mikolo eza mpama bavite, ozobunda nde na bavite. Ah. Nde ozotala sikoyo, Vie moni esayeni. omoni makambo. Vie esayeni. Tozotala, ntango balle de match Oyebi ekebima ndeko na wana. biso moko boye congolais, nani, comment on l'appelle encore, ah, Mombi oyo bavie abetaka, omona aleka na TV, aloba Mombi. Mais lelo tomoni Oyebi Mombi? Tomoni ba Est ce que oyebi Michael Jackson aleki na monde? Motala lelo bamise babimi lelo mpe baleki ye na bavie. Bongo soki grand poete série wana ezalaki mambo ya vie lelo, mais toza na ba 6 milliards ya bavie te ya Michael Jackson. Mambo ya vie, c'est la honte, c'est la honte. Mais quand même oyebi ke ekoma mbongo na baartiste. Ekoma ndeni? Na babino bamusicien. Ekoma ndeni? Na comprendre. Makambo ya bavie oloba aleki bavie, tokomomona soki Te, wana eza 1 million futilité. Papapapa, babetele maboko, batie na bapage, batie na Eza banini. futilité. Miziki ezali etikala na ba mitu ya bato, ecaresse batempa, aide bato, bafoyer, makambo vie. Oyebi vie na biso bayi lokanso utisa ngai na ya wana mokili nasalaka na motema pembe, loboko likolo. Obi nzembo wana, so bando oyoka yango ti lelo, so oyoka nzembo wana, omona epesa conseil kota tala vie nango. Mais leki banzembo oyo ozoloba ya bavie, ata ba 1 milliard. Natangi komba nzembo. Nga natangi komba nzembo motu. Ntango ozolobake makambo Nga nalobi bavie makambo ya bavie, nga natangi ntango nzembo. ozoloba bavie, se koyebi banzembo wana ya bavie ti. Ah, Kasi omoni oyo yo- nazongisi ti. Omoni yo makambo ozalaka nango. Omoni neti banzembo wana, neti banzembo Congo, Congo nde mboka, Congo mboka vrai, indépendance chacha tozwi kota ta so oza combien de Tozonga na masolo ya balle de match. Eza na evre. Balle de match eza Ozongi ndenge. susu indépendance chacha tozwi ye, omba omba e omba evre, eh? Ngai nazali, ngai nazali licencié, ngai nazali ingénieur mpo balinga ngai. Nzembo evanda, tovandi oyo babengi biso na Malawi, babengi biso na Afrique du Sud, fait de l'amour est vrai. Donc c'était pas ça. Omoni, so totie histoire ya bavie wana, so totali bavie na biso ya bawenge, papa chéri, président Werrason, soki série wana eyaki lelo, ah, tonga tobeta masolo mosusu. Ozo comprendre? Tonga tobeta vraiment masolo mosusu, sauf que totika nde mambo yango, c'est la honte. Ah bon? C'est la honte. Et la musique est l'art de combiner les sons agréables à l'oreille. Définition musique yango wana. C'est ça. C'est ça. Ezaka bilamba te, barando te. Bon, bilamba ezali musicien, il faut ozala présentable et puis eza Est-ce outil de qu'il faut travail. ozala musicien mpo ozala présentable? Non, non, nga naoloba parce que nga na musicien naolobela. Bon, c'est pas forcément musicien, mais une personne doit être présentable. Tant présence eza ni élégance, eza nini, eza mutu kozala propre, eza très important. Mais sauf que bateni mosusu eza bateni de scène. Papa chéri azwa mpena yoji ya ma moto en otage, alata yango kaka na bascène, mais ya barelax mpe ezali, okutani mpe babeti yango ya short to ya basket wana mpe ezali. Mais eza très important, très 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 important, ya très important. Voilà, masolo ya balle de match ezo évoluer comment? Parce que Balle de match, olobi vraiment. Awa après pandémie tozozwa. Donc Je balle ne de sais pas soki match ozotravailler en coulisses ou comment. Ah, balle de match, balle de match eza na te. Nga nomona kaka eza mpe chance. Oyebi po ani eumeli, po oyebi eumeli, oyebi eumeli. Abe na Pourquoi? chance. Eza chance. Oyebi eumeli pourquoi? Guitare moko boye mpena a nzambe ya guitare wana, merci fe na ngai. Je peux maka na yo Chimanga wetu ve na ngai le patron de plus de 255 acréa ve na ngai baye kuna tanga kukombo na ye te mais naokoka te fo wana tanga po kasi tika moto aboya ti. Eh, moto asalanga aidanga aidanga mambo ebele guitare wana banini sikoyo ekutani sikoyo eniati balle de match eh! Mama guitare wana bato bamona yango kaka ebeta te isake ya wana guitare wana pembe wana ya Chimanga wetu bato bamonaka guitare wana na présente yango mpe na émission na yo eyaki ndoki eyaki toko donc son eya elengi donc balle de match nde eza boye ko ah, elengi moko ah, nzambe na mboka koko alingi akata motema balobi po abikali ya lindarine lindarine nanga nabombela Elga nandimi koko akufa Elga nanga bika e Elga e Elga yango te wa mokuse wana Elga koboyanga eza solution te eh. Elga naza nanga fanatique na yo koza pete Elga kosambrie te o dada. Voilà, c'est Nazoyoka. C'est Tolbert Solo, donc ah, ouais. Tolbert Solo Douma. Toujours continuer toujours Kosolana et concernant bon chic, bon genre de BCBG, donc à papa chéri mon bien. L'orchestre le plus stable. Mais oui, dans un pays, il faut y avoir des sages. Ba sage faut bazalaka na mboka. Oh, noki te mboka ekotepatepa ti. Ah, donc bino boboya BCBG tepatepa. Mais bango baza wana bapesaka biso ba idéologie. Baza wana bapesaka biso ba idéologie. Donc zelo ozongisa yango elengi e guitare elengi moko osepeli na wa eta eza na baje moko elengi fort ngai osepeli nango eya goût fort elengi fort ozwi yango. Jonathan, le caméraman le plus célèbre. Carré. Omoni yango azwi kombo Jonathan, le caméraman le plus célèbre. Faut boire bongo. Jojo, carré. Otim bien. Isaac Zoazong ça. Voilà, c'est Tolbert Solo. Isaac. Hein. En fait, on fait juste des compliments par rapport à Moussala Naye. Il est fier de son boulot. Balle de match. Abeti ya eleki ndenge nini? Mama e tanga na obeta sikoyo ye moko ela Salvatore de la patrie apemi wana. Le professeur Jules Gibas, le directeur artistique le plus compétent, atelemi wana. Ve nanga Nsidi Trabendo atelemi wana. Ve nanga Rio de Janeiro atelemi wana. Gunther ve na ngai chef Sege Maniata atelemi wana. Maître Fikare atelemi wana. Bamona sikoyo petit ndenge azoniata. Tala coaching nazwi. Eza explose. Eza donc c'est vraiment du explosif. C'est du wow. Tu as aussi un parcours lokola moto nyonso na vie na ye. Oui, donc outaki directement epa Kabose après papa chéri ou bien. Nauti bisika ebele, nauti ba école. Mpona kopesa bamasolo mo deja tolobelela lobela bamari misamu. Kasi boyo otuninga susu. Sikoyo yango nazoloba sikoyo nasali ndeti mwa kobosana yango nalobi kouta epai ya Kabose directement epai ya papa chéri ou bien te. Natamboli ebele. Na travaille na sœur nanga Marie Misamu mpe à son âme. Sikoyo yango omoni ngai nalinga so naosolola na yo soda atambola na monduki na ye. Ngai nalinga atan tosolola no boye eza wana munduki na yo eza wana bayebi bayebi bamisusu mpe bayebi te bamisusu mpe bayebi te bato mosusu mpe bayebi te ntango obeta mo elongo boye ah ya Marie Misamu Carmel Misamu place aza en direct de l'Afrique du Sud ntango ayoki abi ah araisonne ah ezalaka nde ye peut-être bayebi te. Tolbert Solo po papa chéri apesa makambo oyebi te solo te. Non, tozala na kati ya makambo donc papa chéri apesa makambo. Apesa makambo omoni naza boye elle a patrie apesa makambo carnet d'adresse ekoma gaillard mona niveau moko oyebi te motu lokola moto atekaka baavion car te palin te baavion tekaka baavion na baprésident de la république na banini na banini. Vie na ngai, je salue vie na ngai Fabrice Kombo, Kombos Entreprise. La fierté d'Afrique, Samuel Eto'o. Grand joueur. Hein? Et puis, mikolo oyo akoti makambo yango. Blaise Matuidi, l'international. Adieu, merci Mbokani, Trésor Poutou, Touria Gaga de tous les temps. Donc tellement nayebi te, donc papa chéri aza bapesa makambo. Makambo epesami, ba de match, ça évolue comment? Donc je crois que déjà makambo nyonso déjà esili. Ah, déjà nde après pandémie bozo lancer seke makambo tout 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 esili, ou bien te après pandémie nde baclip esalama, ou bien te? Explique-nous un peu po to comprendre, parce que depuis bande koloba na wana biso tovandi kaka, bosouffrir kaka bongo, bovandaka boye silencieusement toujours, comme ça obenganga Tolbert, pardon, obenga ngai. Mais nzembo no mpe ezaka na kati? Te, ngai atie nzembo te. Otie te? Ngai ka lelo ata yo natie nzembo te. Ngai nzembo nanu te. Ngai mosa mposa ezali d'abord kisalo, kisalo nanu, mpo bato mosusu mpe bapesipesi bango mpe banzembo embrouillema, kaka embrouillema, banzembo Wana mpe biso mpe ezobima te. Biso te, bongo biso embrouillema elaka te. Ka makambo ya bato nde oyebi koloba. Oh, mais ya biso abongo, biso embrouillema elaka biso. Eh. Babanda pa leader ntina moto angongi Carlito. Tozalaka toujours batalentueux et puis bachansard. Mais bato mosusu mpe bapesa bango banzembo eza bien, bamosusu mpe embrouillema, neti nzembo motu na nga Maka Ose, mama na sha, ebetaka clip kitoko, oza comprendre, ebetaka mpe na bar, ebetaka banini, batrace banini, et puis bato bayebi baza na batiomba, bachéri, bavie, banini ne bakanga. Ndeti wana banzembo na baembrouillema? Nga na oloba yo Kasi ntango mpe nayebi te. Nga nalobi kaka Nga mpe nayebi te bato nga alobi kaka bamosusu embrouillema, mpo oyo otuninga BCBG te, tuninga ya bato mosusu yo natangeli yo te, net par exemple Maka House, parce que fo natanga nkombo na ye po tosololaka mpe bien. Ah. Atangaka mpe nkombo na nga. Ah. Bongo naleki bongo na banotanga nkombo akifosekele, kifosekele atanga nga te. Wana ya banini wana yango omoni maestro aye na attitude. Te, kifosekele. Benda koni. Te, mais yo oyebi te, Tobenda koni. yo oyebi te ke Polémique na musique eza lisusu Mbuyulu te. Mbuyulu Fabregas Mayeso benda koni eza bien, mais ezaka idéologie ya kipe ya yo, yaka kipe ya yo te, ezaka idéologie ya kipe ya yo. Donc Keep-toi de kipe tes ya yo na affaires. BCBG ezocontinue kaka. Oh, kipe ya yo, keep-toi de tes Malgré affaires. kimupe Yango wana, wana yango wana ye pa bendi koni. Te, Yango wana abendi sikoyo koni na ndenge Po akipe ya ye. na bato oyo bamonaka ndeti ndeti ke Yango wana alobi ti abendaki Tolbert yango. asolola na ye te. Babendi ko Akasi abendi yango mpo akipe ya ye, yango wana ti ya masolo te. Yo Nasali nini te, nazo explique oyo eza bongo, eza réalité. El Patria, ntango alobaka y aura des morts vestimentaires kala, lelo bato mpe bazodaye na baforme. Lelo bato bazodaye na baforme embrouillema. Ntango alobaki th toujours humble kala, lelo amibenga na ye moto pamba, pema na ye, atalaka kaka, ata bolobi, ata bosani ye apemaka, azotalaka kuna, omona batitre: "O papa chéri asali, o papa chéri, o papa chéri." Ye alobaka na ye tafandi na ye ka azotala. Aloba te. Aloba te ka fumi, omona ve na nga sakasaka koleka koexpliquer mpo eza bulu na ye. Faut expliquer bino, mais ye moko aloba te. Totikela bato basala misala na bango. Ve na ngai sakasaka, faut adéfendre et la patrie po bulo na ye, aliaka wana. Ve na ngai Roger Ngando adamaka wana, biso todamaka na bulo. C'est ça. Otimbi, donc c'est un peu ça. Ba bon souvenir nini ozogarde tout près ya papa chéri? Ezebele, d'abord c'est que je suis Tolbert Solo et puis la considération na famille, na bamaster, au fait na monde on comprend. So lelo naosola na par exemple ve nanga Sodio Kinzonzi, moto azokipaka na ba ya nini, gouvernement angolais, eza mpona Papa chéri. Papa chéri aconsidéranga mpona El Patria. Voilà. So lelo nasola na ve nanga Thierry Chima mpona, so lelo nasolaka na Dido Baruti, les régulateurs lointaines. Ya mpona papa chéri. So lelo napemi boye, navandi mpo ebiki ya bamise mosusu basengaka fa. Yo sengaka te. Te, nga mpe mape na pai na te fai na natuni ngai. Kasi Yo omona nga na boîte, yo omona nga na baboîte? Sikoyo omona nga na boîte? Te, natuni. Ozotuna nga makambo ya boîte, nga na oyo tokutanaka Bon, deya na boîte. Kende tuna sango. Oh. Tuna Nzambe. sango, tuna sango. Batuna so bato bamonanga na baboîte, na babar, na banini. Bato bakendaka mosika, bamonaka nga te. Otika. Nasalaka yango te. Tika. Ete nasala yango te. D'abord nasala bongo mpona Sikoyo olingi crédibilité ya osimba ngai famille. lisusu? Nosimbo te, omwasi bato te, yo kutu osimbi. Solo yoza mobali. Donc mpona crédibilité d'abord, tosala yango ya famille na ngai d'abord, esika na uta, et puis mpona bamasa na ngai. Taka navandi boye, motu lokola ve Constant Omari ayoki mpena ke Tolbert Solo ye ale kemande là-bas, to le gouverneur de la ville, ve na ngai Gentini Ngobela Mbaka, ayoki Tolbert ale kemande, to ve na ngai Chicho Edambito le spécial ayoki kendake Papa, kemande, tika. To Tika biso tofa. le ministre Mol Molendo Wana nini? Sakombi. Ngo biso parce que salaire oyo jibi apesa bino eza Non, napemi na palais kaya na te so te mpona papa chéri, babon souvenir eza ebele. D'abord, Donc, c'est que je salaire suis na ye, napemi yango pena na oloba ndenge Yoka te, ofandaka bongo, yoka parce que te, tu es satisfait. Napemi mpena boye, bayebisa ndeni omona tiombo eleli, ah, o compte na o eza crédité autant. Ah, merci, sans kosenga. Crédibilité très important, c'est que je suis oyo nde bakoma koconsidere nga na famille ke soki likambo ezali, ah, tobenga nanu mpe tol eza bato na bango baobenga. Baleki ngai mpe, mais tobenga mpe nanu Tolbert. Eh, eza Po important. bayabi un plus. Eh, ezali eza important, yango wana d'abord, et puis c'est que je suis valeur. Ok, moi ba mauvais souvenir mpe ezanga te, place bato baza mwa. Ah, ba mauvais souvenir, eh, Eza wana te. ezangaka te, ah, ezali, hein. Ndeti ya? Ba mauvais souvenir ezaka badépart ya baninga. Eh, tomesana, tokoma famille. Mais ata moto alongwe na alongwe pa papa chéri, bino boza famille, okotikala mpe bosololi. Te, eza non, c'est que je dis oh, na famille musicale, ça me nga alinga séparation te, dérange ngai. Oza comprendre, bandeko na biso tolongwa, mosusu tozala na bachambre moko, mosusu totambolaka, mosusu, donc c'est une grande famille. Oki sikoyo boye alongwe, esalaka bien te. En tout cas, wana ezala bamauvais souvenir na nga, ba très mauvais souvenir, yango wana. Ok, voilà, merci beaucoup. Tolbert Solo, c'est avec lui. Nde bambwa basepeli na yo po niveau bazotya makelele. Ah baleli. bon, c'est bon, bato makelele te, pardon, nga banga mbo. Na banga mbo nzambe na mo te ntango nayaki na tuni wapi, eh, ombwaka banga mbo toka wana ezalaki juste parenthèse moko. Tolbert Solo, tozwi ntongo solola na ye par rapport ya musique na bango, par rapport ya bisibisi, par rapport à la bonne musique et surtout bato nyonso balingaka papa chéri oyo bazi kozala toujours ba question balle de match, balle de match, balle de match, balle de L'album match. le Donc, plus jusque-là, attendu. Eloko toko retenir, date moko fixe eza nanu fixé, mais plutôt eza te. Tozozela papa chéri jour nde ndaloba na oloba te, ceque jour nde na oloba po fa loba, parce que bato batalaki. Alobaka ntango Balingaka. baplan ekobima. Kasi ntango baplan elingi ebima. Alobaka te, yango moko ekoloba. Ah. E nayebi so, je te jure. Eza combien générique? Te, wana tobombi kaka, oyebike nazoseka. Eloko ezobima, bozobomba kaka. Tala, oyebike bino nayebi te, moyen oloba trop ya te, po nga mpe na Combien de titres kasi? Bato bokobebisa musique ya Kongo, bwafo. Banani yango wana ti? Oyo bato mosusu bafo, bosala fo, boyebisa ndule bwafo. Banani yango? Eloba mpe nanga Félix Wazekwa, bwa mabe, obebisa ndule. Musique congolaise ekomi nango donc Banani bazobebisa? Musique congolaise ekomi na Beta mbulema. lisolo, kaba lisolo. Banani? Banani bazobebisa? Alobi kaka te, bao mpe bazosala bien kitoko, bao bazosala kitoko. Allo. Bravo, kitoko. Téléphone. Baoyo bazosala pena na Article mbulema. 23 kitoko. Bazosala- Bato nyonso babimisi kitoko. Kasi yango naoloba te, baoyo baosala bien, bravo, eza fierté ya musique congolaise. Mais baoyo baosala mabe, baobeta yango faux, bwa mabe, eya faux, bosala faux, eya faux, bwa bien te, bobembisa musique, bwa bien te, bwa faux, bwa faux makasi. Fo yango mpe tocomprendre te. Jusque là ozomibombelaka fo na ye, ça n'engage que lui. Bango bayebi mpe ke baa faux, bosala faux, bango bayebi ke ei tosala faux, Neti tobisa nani? ndule. Ah, tosa fo bayebi ti. Wana yo moto oloba. Bayebi. Papa chéri asa fo. Asa fo. Ba match tili. Te bango to ba papa chéri abimisa nanu te. Abimisa nanu te tobimisa parce que tobanga ngai papa chéri. Au moins te ba 3 teaser ka ntango ebetaki. Kipelekese. Kipele kipele kipelekese. Nzembo avie na nga le padre kipelekese kipele bazwaki kipelekese 3 teaser tala ba clip tala ba thème tala son bato babiyi musique congolaise ezongi bakotikoti bastudio bakotikoti bastudio embrouillement abima te mbwa mbwa abima te. Voilà, Tolbert Solo, en tant que musicien, musicien oyo azo comprendre que musique congolaise eza na bato bazobeta faux, qu'est-ce que tu peux leur dire? Te, la musique congolaise eza na baisse te, ce sont les musiciens qui sont en baisse. Ah bon? Eh, ba, oh, la musique congolaise n'est pas en baisse, ce sont les musiciens qui le font actuellement oyo bazobimisa ba opus qui sont en baisse, la musique congolaise. Hey, papa, bando bande koloba oloba kaka banini na banini, ozo expliquer bato te, expliquer biso to comprendre que un tel aza na baisse, un tel aza na baisse. Yo bando elisa biso kaka en gros to comprendre te. Omoni musique, hein? Musique congolaise eza tellement forte que ondima te et traversa horizon. Napesa exemple moi. Moi tototala concert, moi je crois ya Shakira, Shakira ekozala Shakira, Rihanna o Shakira, Shakira atobeta concert mo mikolo, azwi seben na biso partition ya ve na biso nani Diblo Dibala, seben abeti yango. Elingi oloba nini? Que musique congolaise eza toujours très forte. Musique ebeli na monde, mpo ani aponi kaka wana? Mais bato bazosala yango mpo ani bazwi babiloko ya lelo te? Mpo ani bazwi babiloko ezobima lelo te? Shakira kozwa mpe biloko alebimi lelo te, mais mpo ani azwaki biloko afe na biso ya Diblo Dibala? Elingi olobaki bato bazobeta misiki lelo embrouillement. C'est bon, tous la balle de match. Toyebi que papa chéri tozala toujours joyeux à tout le temps, banzembo ebimaka boye na boye, tozala toujours joyeux. Je ne sais pas qu'est-ce que tu peux dire na bafanatique nyonso oyo balingaka papa chéri JB Mpiana, et puis baoyo balingaka la bonne musique, baoyo baza vraiment na mposa bayoka balle de match oyo bazeli yango autant d'années jusque là baza na nous satisfait te. Te, biso badérangeaka biso te, bafanatique na biso tona bavrai vrai badérangeaka biso te, bayebi que baza patient carré, eh? Roger Mel, empreinte digitale, le président de tous les vrais vrais ya kotyaka bafanatique. Générique toyebi te so eza combien, générique batitre bolingi koloba te, nyonso kaka tozelaka bientôt, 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 je crois ti avant décembre, hein, tozwa déjà, parce que semaine prochaine je crois déjà pandémie oyo tozozala déconfiné. Seben, bandeko na ngai, vous allez danser mpo tokobinisa bino. Eh, donc nayebi que baRodrigue Bagala Oyo bana maestro Fabregas kobinisa ekoma momesana. Ah, oyebi olingi mbulu, olingi oluka problème na Fabregas. Est ce que ngai nalobi mabe? Problème. Yaya. Mama na ngai, yo oyebi te, là j'ai une très grande famille. Yo olingi ozwa neti na nde kende ngai na pire vibrateur, yo buleke ngai na Tala nga kuna, yebi même pas. Omoni sikoyo yo moko yo Esopi. Na comprendre Tolbert. Fabregas. Oh. Kitoko mpo namoni. Te, nalobi nde kobinisa. Ebele babimisi Tina na file, azobinisa mpe bina file, azobinisa mpe carré. Innoss'B 100 millions de vues, yo moni alobi Innoss'B, oyoki nga te, 100 millions de vues, la fierté. Ake na BET Awards, azalaki nominé, mpo kuna ozala nominé, ozala nominé te, oganye, oganye te, de fait koza déjà nominé, donc baconsidéraka yo mpe bayebi yo. 100 millions de vues et à fierté ya musique. Oui, Gaz Mawete mpe carré, fierté ya musique congolaise, fierté ya musique. Donc bato bazo le padre mpe asalaki plaisir na baacoustique, acoustique. Émission mpe yanga. Te, nga mpe naotali so te ve nanga le padre mpe acoustique, homme acoustique, 1 million 500 000 vues. Mpo olingo bamama bavues eza mpe yo. Parce que on a plateau mpe bavie ase raté. Te, nga mpe naotanga kaka. Toza putu mutu na toza putu na gaga. Tour ya gaga. Ça y est, fini déjà. Nous sommes déjà à la fin de notre émission. Très cher internaute, le plaisir était pour moi tellement. Babino Bozaki, ebele, ebele, restez toujours branchés sur Dada International Télévision avec Dada International. La femme a plusieurs options. Naza kaka wana, tout ça comme ça, la ça, les autres, bah, du jour au jour, toujours, tambola. Nalembi ba moto, eh. Eh. Ah, nalembi. Osengela mikolo. Nalembi. Na bord na nga mo ekangami kuna mais po yawa. Wana car ekangami. Eh. Ya range na ese na biongo bomanga. Elingi te papa teka. Elingi range te yango na okoka bacarburant ya bafoule te nazwa. Merci beaucoup quand même mpona geste. Donc mais nalingi melo moko nalembi bamoto, nalembi, nayebi te so boza boyokaki na kweye na moto mpo eyambala moko. Donc je suis fatiguée. Seke ntango vie na ngai Giju Maela, le roi. Ça n'est fini, qu'est-ce que tu peux dire? Kana otali te. Je salue Fabrice Lolema en direct des États-Unis. Enfin, papa, je te salue. Je salue aussi ta femme, Oaza Belle-Sœur, donc Fabrice Lolema, les pacificateurs en direct des États-Unis. Donc vie nanga Giju Maela mpe ya biloko ya minene, yo ozwa ta oyo ti. Te, nani oyo te. Oyo te. Na mwasi monene, nga ningelo ya kilo. Donc napesi masanga mbote, Olivier Mipila, l'homme de surprise, mais c'est Brunel Marc Lombae na Afrique du Sud. Napesi bambote ebele na Dido Baruti, les régulateurs lointaines. Napesi mbote na masala ngai Eric Kaiser de tous les temps. Napesi mbote na motu na ngai Viclon de Tele, Arnaud Zola, Alain Zola, Junior Mabaro, le président de vrai vrai du Congo central. Ça veut dire omoni elengi na ngai ezalaka nini, nakóma na niveau ya kolongola bato bafan baadopta ngai na bafamille na bango. C'est ça. Donc omoni mpena bovandi mpo omoni bato mosusu alo naoya, ah, nkutu mpo ayambo ayambo tabi oyo aye kosenga, nayebi ke ah, nakokende kutu ndeni azali tokoti tovandi. Contact yo osengaka no te? Nga asengaka na ngai te. Oui, naza na bato na ngai ke so namoni mpena ke na te, osengaka te. So na suki. Kosenga te. So nasuki vraiment, moni kaka nabeleli so mpe namoni ke plafond nake kapa el apatre ya boss, ke boss en tout cas nazokoka te. Maka carré bengo so oleki. Voilà, nasir prochainement tant tokutana eza déjà balle de match. Oui, napesi mbote na José Pina, José Pina Pinaskin, lobi ezalaki anniversaire na ye. Guilin Kabasele akangami na Kenya. Napesi mbote na René Kabasele mpe napesi mbote na Sodio Kinzonzi, chinois noir d'Angola. Napesi mbote na vie nanga Babi Makumbi, l'image de Montréal, l'image de Montréal. Napesi mbote na mama DP Iranium, mama DP Iranium, Noël Bwende Makanda, Noël Bwende Makanda, motu na ngai jambo. Puis bajoueur tout oyo basoutenaka Tolbert Solo, en commençant par Samuel Eto'o, la fierté d'Afrique, Blaise Matuidi l'international akoti masolo yango, Dieu merci Mbokani ya Marlène Ntesa, Trésor Mputu, Tour ya Gaga, Jonathan Bolingi, Jonathan Bolingi et puis Michel Mika, bon rétablissement ya Mazembe. Donc bato tu napesi bino bambota to boza tellement ebele ya ebele ke nakoka kosisa bino te. Bozala toujours patient, biso toza na biso, on vit par la grâce de Dieu. Bato bamitungisamaki trop, Tolbert Solo azomona te. Ngai oyo naza na ngai en très bonne santé, naza na ngai en très bonne santé. Navandi na mwa kikuku na ngai, moni kaka navandi na mwa kikuku na ngai ti. Namoni te. Na mwa bikoke na ngai. Nga moni nanga te. Avandi na ngai, naa pe te na moto akoya kodéranger ngai yo kuna nazosokola fona naobima asala mbangu te, aza te. Je suis seul, donc na remercier Nzambe pour la grâce wana. Donc eza très otalinga bon po ani et mo photo expliquer bato BCBG, c'est l'orchestre le plus stable du Congo. Nga nanga soliste, mais je vis peut-être un peu mieux koleka mpe ebi to soldat ya la patria. Osisi. Yo olingi na continue. Bon, ça n'est fini pour aujourd'hui. C'était Tolbert Solo, donc tu vois, nayebi te ye. Eh, tunaka nini? Pesa mbote na Roland Mukendi, pilote akumbaka avion. Pesa ye ka mbote Roland Mukendi na Uganda. Roland Mukendi, en direct de l'Ouganda, je te salue de la part de Tolbert Solo, donc merci beaucoup. Tu peux aussi t'abonner, hein, sur Dada International Télévision et ça a plusieurs à Makasi. Donc restez toujours branchés sur Dada International Télévision, ça ça Makaka. De jour au jour, moto aza na suggestion, aza na remarque, numéro na ngai ezalaka affiche wana, bobengi, bokomi, heure nyonso azalaka en ligne. Donc tosolola kaka. Merci beaucoup. Soki Nzambe azongi te, tokutani su lobi na numéro mosusu ya émission oyo. Au revoir. Fabrice ya mabe alobi alele bakula tuna ye bayaya ntango aza nanu na bomoi. Ici c'est 3 jours Air Force One, l'avion du maître, mais c'est mon père. Eh, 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 biso nyonso totala awa, tosabonner massivement na Dada International TV, hein? Dada International TV, tosabonner massivement. Yo lingaka ba makambo ya bien awa, polémique eyalaka te awa.